Ah, bonjour la famille, c'est toujours Gilmos, chronique Net TV. Bobo manga pamba. Ba makambu ya ba concert ba date. Tellement que batu bazon di maté ke bazaya kopola. Bozo bimisa ba date, soit disant que fali azana date soki okende bo. Akobeta pe double stade. Ça n'a rien à faire na musique, na makamba musique ça rien à faire. Fallait zolo qui sambongo pour assomba ba montre mais na ndenga musique boye aza futi aza zero na ko prouver bino na nini na vidéo oyo ya ona osenga na bino bande onanga nanu bo partager linga vidéo bo commenter bo katelanga ba pièce bo tini lango ba banani ba nani oyo sule kauka bo tini lango ba batu na ye ya fali po fali atala kanga botine la paye tango atase botine te akotala na ye parce que atala kanga ah. Erboza ko bimisa ba nombre ba calendrier fali ye moko azo ko distraire bino aleki na podium biso diza na kobeta boye na kozonga boye et puis de soki stade de martyr c'est bon bongo mabeza wapi wana ezaye mesikana ebisa bino bola kisanga esika nini nani mutuloko nazoka Michael Jackson wapi Michael Jackson a beta ba concert chaque année chaque anazo beta 10 15 50 ezate bola kisangata Wizkid po Wizkid ale kifali esika Wizkid aza kotanda tanda ba concert ezate mieux ko beta bien vaut ko beta concert moko ya bien ya malonga oyo ko tikala ke ko beta 50 concert oyo ya malonga te concert oyo ko tikala e ko sala ouf te ba concert ya wau ezate mievo ko beta concert moko me otiki bilembo otiki souvenir tomona nga zela bolanda concert ya Koffi Olomide ya Olympia etika batu ouf na ouf concert ya Koffi Olomide ya Bercy ouf. Wera son double zénith, palais de sport, zénith ya wera. Ouf! Ce botangi ba nombre à concert ba beta, ezamouke par rapport à mousse ya fali, hein. Mais ba beta, ba tika, ba histoire, ba tiki, ba bilembo, na communauté, ya kombe africaine mobimba. Wera atambola na ba soki nini na France wana monde mobimba me fala atambola ka wana batu bakipaka yete atambola kaneti ka mwa mutu moko bwe parce que azana forme ya kimobalite atambola mwa neti ka koboy fatigue moko boy mais kanga na zoya makanazela milo makambo wana te fali atasoka beti 10 50 concerts. Concert wana soki nyoso oya kobeta e azuka 50 000 na 10 concert azo kozwa $50,000 meza na muta kobeta concert moko azui 50 000 nani muta aleki muninga fole beta ka concert ya ma TV fole beta ka concert ya nini ya visibilité eza na batu bazo beta concert ya mbongo batu bazo kobeta ne concert ya mbongo. Fali abeta concert, abeta 30, abeta 50 concert. Ba concert na ye, eza ba concert moko ya pamba. Ba concert ya visibilité. Bota la concert ya beti ya wakaka. Yango ba concert ya stade de martyr eza wapi. Concert ya utiko beta na bandale. Wana concert. Soki onde ba biloka ko memela batu. Na ba stade de martyr. Soki onde ba concert ya zako kende ko memela batu. Soki na ba akoryu arena. Merci bo kene na bino, mengana okende te, bo kene na bino makamboye. Mezana batu lokola, nani oyo, fere gola beta ki concert, a beti concert na Pullman, kaka Pullman azwa ki nona $7,000, nona $7,000. Fale azwa ki kome na Pullman. E pi mbon, ya fere zala ki invitation, zala ki concert privé. Ya fale za concert azwa ko invite batu. Il y a faire ba invité ye ba pesier non a juste non a $7,000 na concert à Pullman fallait zoki combien bolo bagas fallait zoki combien
Ata soki abeti abeti yuare na wana mbongo ako beta ye aza produit ya Electra soki Electra wana aza eza mbongo ya falite mbongo oyo aza ako beta la wana eza mbongo bapato baza ko produire ye ye producteur ako zwa mbongo mezo oyo eza ya, ya fali eko zwa mbongo fali ako zwa mbongo fali ako zwa okene ko zwa ba 20% ba mbongo na nyoso fali ako zwa 20% parce que maison na moko kozwa ka 50 ba o bazako produire bango pe bakozwa sika bose boche ba ba bato bazasa sasira ko sala nettoyage ya sale wana ba o bakosala bakosala promotion parce que ba o bazala ko promotion ya fali eza bato ba maison wana bato na nyoso bakozwa mbongo fali kozwa combien pona nga soki a beti deux conseils fois beta deux conseils pour se retrouver so stade de matière soki a zui 20% ya lelo dimanche pas zui 20% comme 40 40 wana sika stade de matière bakota na combien wana ya 50 pe 50 dollars pe azate waroni na zawana po waroni no toyebi aza capable ko futa 50 dollars na conseil boto mona ki na bandale wana mutu ni na za capable ko futa 50 dollars tolo banano vérité azate deux conseils aux ala ba 5 dollars kaka ba 1 dollar et puis ba, ba billet a fallu to mona ki na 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 soki na na karibu vérité za ko kaba plus de 1000 billets sika mutu wana ata soka lobia ko beta conseil 50 ata ko abeti 60 conseils mbongo mbongo ya yete mbongo mbongo ali kelemba ba mbongo ya bato ebele producteur nani o mete mesene fali o ko intimider na yo bisote ozo beta kosera visibilité mie vona mi bete la kosera nga moko mbongo na kozweza yanga eza la dipe bato ba koya soki baza 100 mais 100% wana eza mbongo na nga mais yo mbongo kozwa eza ya yo, mbongo nyoso kozwa kuna ozozo ba 20% yango za la yango mwa puku to somba na ko eza te parce que mbongo o baza ko pesa yo e ko somba kutu mabelete ba mbongo za kozwa na ba kosera ne ko awa bokene na nanini na na cité assurée na na internet cité assurée botu na fali soki alobaka vérité vérité soki abi nzambe abomaye soki akosi bolo balo ba vérité soki akosi nzambe abomaye botu na soki na Vancouver azwaki combien botu na fali ye ngana zolo ba vérité soki nazoko sape nzambe azwanga botu na fali soki bazwa ba azwaki tota 10,000 dollars ete ezaki entre 7 na 8,000 dollars mbongo azwaki sika mbongo wana yebisanga tuna batu na ye na aero awa po bakende aeroport tuna batu na ye ba ambasi wana po bakende aeroport bakende ke aeroport nenge nene botu na soki baza batu ya solo balobaka verite botu na bango na ba plateau bazwaki transport ndenge nini kokene na aeroport botu na bango kaka parce que bazalaki kale mbongo ya transport pe zalaki te mbongo okene na aeroport zalaki te il fallait communauté ba cotiser bango pona komema bango na aeroport sika mutu wana ata soki ya beti kosere nini ofalia ko beta oye ko kamu sabato kosere nini falia ko beta ko bangi sabato parce que toyebi combien mbongo azwaka bino na Congo na Europe kuna tellement que boyebi paparazite bozeka boyegoza bilobela kana réseaux sociaux mais na ndenge logique boyebi te bino boyebi te se batu bino bosala bosala ka paparazite ya koyeba se batu futa ko boyebi te mais na Canada tozana droit ozana droit ya koyeba makambu nyoso soki eza gouvernement sali likambo boza na droit koyeba kombi bazwaki botu na ye soki azwaki kombi awa na cité Vancouver botu na ye soki azwaki kombi botu na ye parce que bino bozolinga falis atabeti concert VIP 50 tant que kozala sous la belle ya batu mbongo wana eza ya yete eza mbongo ya likelemba bazako kabola bon matabo kita bolinga bolinga te vérité ekotika la ka vérité na kokosa kabino te na kolobela mino toujours vérité yango baza ko benga nga ange de lumière maître Jorai nga ba pesa nga komba maître Jorai pa ya vienna nga le Tarzan d'Afrique Galilée le Tarzan d'Afrique na niveau ya France a pesa nga kombo parce que mona a mona performance nanga kote ko solo la vérité nanga polele polele face ya ba congolais yango mona ke non petit nanga wana na baptiser kombo ya maître Jorai sans oublier na PCP vient nanga babe matundu master nanga kati ba mboti bino ba tout boza ko tala nganduka na chife bino
bino batu bolingaka vérité té bino ba congolais bo mesana système ya kimobutisme mobutu oyé bakamunyoso oyé mboka ezako bo ezako beba me oyé oyé boye boye oyé oyé menga nazam naza oyé oyé té nga naza na ba vérité oyo naza koloba fel fali kuté moko atala kanga aina ka batu na ye parce que biki batu oyo baza pemeni nanga baza incapable ko lebisa nga ba vérité master na lobela nga parce que ba fali nga ka mutu oyo koloba vérité fali ye moko biki azad devant nini difficulté Moi, azua mbongo ya malonga ezate po azana label a signa label soki ba diza akangama kuna mbo soki azoko sa mbongo na muziki te il faut beta concert po azongi saka ba mbongo ba vérité bino banga ka vérité te fali soki azongeli rumba c'est parce que biki na rumba azako teka nzembo batu bazako futa ka ba mbongo yango fo a récupérer ka ba nyongoza nango kuna soki ba waru bazaki batu ya mbongo Nde falezo a combien de disques d'or. Soki ba waru bazaki batu ya mbongo, nde falezo a combien de disques d'argent. Parce que lukuta bino bolinga ka lukuta kaka eleka na maka liboso, bolinga ka vérité kaka ezala ya koboma bolinga ka batu balobela ka bino ba lukuta. Mais bokutani na mutu oyo afuta makate, bokutani na mutu oyo Asala kama kamuna ndenge na ye. Bokuta nina mtu oyo. Na boya kombe de ba publicite na chene na nga. Parce que je m'en fous de ça. Soki na lingi na kocha. Soki na lingi te na kocha te. Parce que je dépend de moi. Je na lingi te mtu a commande nga. Mtu a dirige nga. Je fais les vidéos que je veux. Comme je veux. Et na za na lingi directive na nga. O na zwa. Na kochanji ango te. Fali az akene ko beta ovo arena akene na Amerika decide azuwa soki sale nini mutu oyo za mayele akubanga te okamwa te soki zalaki nde makambo fali ko zuwa pena grala ndiba twangaki bakam fali deja concert wana ko ekosala boy me concert pe ata soki azimbongo te tolobela pe ba kote spectacle nini fali ako ako bimisela biso na babu makambo nae spectacle ni ya malonga open na bokoloba fali ya sala kiboye eloko te nzembo nini o fali ya koyemba ekotika batu pena kidiba eloko te fali atika la koyemba nzembo ye moko te parce que ayebi bien ke azana performance ya musique te botika okosa batu po batu bayebi nzembo ebongo so batu bayebi nzembo nde bokoyemba ango te Michael Jackson combien de fois ana ba concert azo yemba est-ce que asia tika batu bayemba ba nzembo naye n'est-ce pas que batu bayemba ka elongo mais fallait yemba kana batu naye te parce que bika zana limité aza limité azana ba limitation akoki jamais ko percer musika il faut batu ba couvrir ye ebongo batu lokola ba faire o bazako sala ba concert ba ino sibi bazo yemba Malgré batu baza wana bango tu baza koyemba elongo bazo tikela ba public ete bayaki koyemba il faut ba yoka bango mais tellement que fali azamu ta lukuta na batu baza pembeni na ye batu baza kolobela ye baza ko appuyer lukuta baza ko appuyer masonge yoka bango parce que batu bayi ba nzembo eza ba hit lukuta Michael Jackson azana ba hit combien Des fois za koyemba ba Celine Dion baza koyemba na batu bosi boyoka batu batiki batu baba ta koyemba n'est-ce pas que malgré que bango tu bayemba kanzela moko bango tu bayembaka Michael atikala jamais kotika batu bayemba Celine Dion atikala jamais kotika batu bayemba tozonga na Congo Koffi Olomide atikala jamais kotika ba ino sibi ba héritier ba Koffi batikala jamais kotika Pona fali ndi fobo lukile komo eloko moko ya special. Fali ayebi miziki te. Performance musicale ya fali za zero. Foko lubaka verite. Soki bolobi bongo te fali ako travaye te. Fwake neko travaye nzembu. A travaye ba makambu. A yeko la miziki na kilelo. Me nandengi ya boepe na fali azako desivuwa rebatu. Kominote mo bimba ya ba chanteri na Congo. Boke ndeko la kisa fali, boke misaka kombo ya fali nde na miso ya batuke yende soki danje. A meme tabo yebi bie ke fali aza eloko te, fali aza danje te. Aza ndebriyari na miziki, aza mbo tika makambu wana, boko yako tika ngana lo baba veritobi no boko ninga boko kate.
Ah, concert, vous avez courage, vous avez courage, que vous avez une date. Fali achi ata 50 dates. Ata soka bandiko beta di lundi, le 1er janvier, 31 décembre. Fali a kotika la jamais kosa la musique ya kobeta concert ya performance. Te. A beta kamba concert ya déception. Ba musique nyo so fali aza ko bimisa na banini na ba concert na eza ba musique ya déception. Ngana kamwa ka komona batu vraiment baza ko zwa courage ko ba ke fali a sali bo fali aza bo. Mes chers, Fali aza bongote, ayebi miziki te, ayembaka. Mame, ayembaka pena, performance ezate, ezamuke. Ata soka beti 50 concert, concert wane kozala ya grave te, ba concert wane kozala ka ba concert moko boye, ya likolo. E otika la te, et puis, boka mwate, soki abeti 50 concert, pona nga eza evenemate, et dans la bateau, on met un concert moko metikali. Concert moko etikali. Concert moko etikali. Mais fallait attention à mettre 50 concerts. Combien de concerts on a mis des autres? Concerts exacts. Beaucoup même la naba analyse, naba analyse, naba analyse. Vérité que attention à mettre 50 concerts. Concert à Malonga, il fallait qu'on mette et qu'on tique à la cause. On a dit. Concert à Malonga, il fallait qu'on mette ou écouter le performance exacte. Fali performance zate. Foko lo ba verite. Na sukoli fali na ndenge ya logique. Na lakisi bino ke malgré concert 50 ya kobeta. Concert ya malonge ko zalate. Et puis mbongo nyoso ya kozwa kuna. Azwa kamuke parce que aza produit Electra. Ba producteur. Banani wa kozwa mbongo. Kafali ako tika na combien. Et puis so baniko tala batu oba zaka pembeni na ye. Ba kozwa combien. Yango boza bo fungula kamisu. Ba lo baka bilobela te. Et vous avez des réseaux sociaux, vous avez des batu oyo avez des makambu koleka bino. Gilmas toujours, l'homme de la vérité, maître Jorai. Pesi Joel de Lomboti, coach Joel Mundabi, sans oublier, bao yangai. Toutes les femmes du monde, je vous aime trop, toutes les femmes congolaises. Si vous avez la vidéo, na avez dit na pesi Lomboti. Gilmas. Tout ça déjà na période yo tout ça ko bonga na pona Halloween to comme na septembre kala mingi te et puis le 30 décembre déjà biso koto to bandi ko bongisa déjà makambo Halloween sika fali na zana yo nano silite olukaki makambo osi sango that's my cool that's my boss bye.